la PMH TV au centre de l'actualité en temps réel. Bon, en français, esprit. Esprit. Ezamoutou. Ezamoutou. Mais. Mais. Sans auto. Sans auto. Domoni, Kokonayo, Tata Mouasinasu qui a Kofi, Tokundiye. Tu as vu que les autres sont dans le cimetière de Kingakati. Ce qui a bimélio, on va dire que c'est un coco. Un monarque qui est esprit. Esprit, c'est le cola carte SIM na kati ya téléphone. Carte SIM na kati ya téléphone. Ce qui a longo de carte SIM na kati ya téléphone. Téléphone est comme important. Important. Et comme le cola boîte est en Atina. Quelqu'un se kanga. Amen. Et loco ezo activer téléphone na ezala na valeur. Ezo connecté na ba communication, ezo tinda otia ba meka, ezo tinda otia crédit, ezo tinda obenga quelqu'un, ezo tinda o se connecté ba Facebook, ba WhatsApp, ba kwasa. Ezani ni SIM oyo tina kati. Bana mutu asamene ke lelo. Lelo na kotika yena territoire na ngai. Na kotika yete na territoire na. Loba lelo. Lelo. Na kotika yena territoire na ngai te. Na kotika yete na territoire na ngai. Loba na sopi misaye. Na sopi misaye. Loba na bandi processus. Na bandi processus. Ya ko déménager mon gona. Ya ko déménager mon gona. Na territoire na ngai. Na territoire na ngai. Pas esprit invisible. Pas esprit. Pas esprit démoniaque. Pas esprit démoniaque. Pas milima batu makufa. Familima batu bakufa. Oye so vivre na vinanga. Oye so vivre na vinanga. Oye so existe na territoire na nga. Oye so existe na territoire. Lelo. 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 Toka bwana. Toka bwana. Honore. Jésus. La PMH TV au centre de l'actualité en temps réel. This is a new week. Oye zali semaine ya sika. A new day. Na mokolope ya sika. A new hour. Na tango ya sika. That will never be again. Oye ekozala lisusu te. It's new. Ezali ya sika nyonso. It has never been. Ezala ki. It has never been. Etikala kozala te ngonga ya boy. And it will never be. Pe ekozala ka lisusu te ya boy. A peculiar day. A special day. Ezali mokolomoko special pe particulier. Hallelujah. Amen. Tell me about special day. Yebisan vazen na yo journée moko spécial. It has never been. Oye tikala kozala te. It will never be. Pe e kozala kate. Just today. Isaka lelo. And after today. Pe après lelo. It will never be again. E kozala lisusu lelo te. We will have another day. Tuzali na mokolo mosusu. But not like this day. Kasi oyo eza lokola oyo te. Is someone getting me right? Est-ce que mutu moko azo zwanga malamu? Tokozana mokolo mosusu melokola ya lelo te. Ya lelo etikala kosala te. Pe ekotikala kosala te. Amen. Ezaka ka ndenge ozo mona ngo lelo. Repetition nango ekoyaka pete. Exact. Hallelujah. Amen. Pepa, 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 pepa. So I just want to share with you the word of God. Nalinga na partager na lilo banzambe. And I want you to be very keen. Nalibia ete yo ozala. I say be very keen. Yo ozala atotire attention makasi. Because what I'm going to put up today. Pwete oyo ngai nazo keni na kocha liboso na yo lelo. It is what we are going to move on the rest of the week. Ezali yango nde tokobanda nango pe to continue nango semaine mobimbo etikali. It is the foundation. Ezali fondation nazo cha lelo. Lobana français l'esprit. L'esprit. Encore le bas l'esprit. L'esprit. We have been talking about overcoming the altar and the spirit of the family. To bandaki kolobela kolonga etumbelo na esprit familial. To overcome the altar and the spirit of the family. Kolonga hotel pe esprit familial. To overcome the altar. Kolonga hotel to etumbelo. And the family or and the family spirit. Pe esprit familial. Now. Sikoyo. Last week, la semaine passée, we dealt with the altar. Tolobelaki hotel to etumbelo. And we talked about the supporters of the altar. Pe tolobelaki
Na oyo etali etumbelo to hotel. What accompanies the altar? Nini ezo compose etumbelo? But now, sikoyo, we want to talk about the spirit. Tolingi to lobela na tina ya esprit. We are beginning the definition about the spirit. Tozo banda definition na oyo etali esprit. We are going to be addressing the spirit. Toko lobela na oyo etali esprit. And I believe before this week elapses, nandimeli ete avant ete semaine ekoma na suka, there is a special thing that God is going to do into your life. Ezali ne loko moko special nzamba zoke na kosala na bomo ina yo. Believe me not. Timelanga itote. This week, semaine oyo, you will see God into your life. Yo kumona nzambe na bomo ina yo. Whether you like it or not. Ozala olingi tote. This week, semaine oyo, you will see God. Yo okumona nzambe. You will see greater things happening into your life. Okumona makambo minene kosala na bomo ina yo. This week, semaine oyo. Because we are going to touch pwete tozoke na kosimba where the life of man esika wa bibomo ya mutu dwells. Ezo sala. Our lives that we live now, bomo ina biso tozobika lelo, the life that you have, bomo yo zana ngo lelo, began in the spirit. Ezo ebandaki na molimo. Life that we have, bomo yo tozana ngo, begins in the spirit. Ezo banda na molimo and continues in the spirit. Pe ezo continue na molimo. We live a small part of it in the physical. Tozo vivre kaka partie muke na physique. But the rest of our life is in the spirit. Kati le reste to parti munene abomo ina biso ezande na molimo. Quelqu'un se okangai. Amen. Vi oyo tozo vivre ebandeli nango ezana esprit. Continuité nango eza spirituel. Vi oyo tozo vivre par kaka moke dala physique. Mais ebele nango etikali dala esprit. Quelqu'un sokanga? Amen. Ndomoni oyo ozalelo. Ozala kilobi déjà na esprit. Oyo zo komela yo lelo. E komaki déjà lobi na esprit. Exact. C'est parce que ozala ki na miso ya molimo ya komona ngote. Hallelujah. Amen. Ndomoni the work of a prophet is to reveal musala, things. Musala musakoli ezali. Musala musakoli eza ko révéler ko fongola makambo oyo ekosalema. Amen. C'est-à-dire, ce qui n'a zolo ba makambo ke ekosalema, c'est-à-dire na spiritualité esi esalemi. Exact. Ke mutuna nonde ekomeliote mena esprit esi esali nini? Esalemi. Amen. Quelque chose au kangai? Amen. Tomona ka makambo oyo esi esalemi na esprit. Makambo oyo esi esali nini? Esalemi na esprit. Mena ebanda kana esprit eko silala na nzoto skolelo na lina adresse eloko to bengi nini the spirit molimo to esprit na kobanda na definition esprit c'est baba c'est quoi c'est qui c'est quoi tuna fasse esprit c'est quoi l'esprit c'est quoi to qu'est-ce que l'esprit. Voilà, on faisait l'esprit. L'esprit. The spirit. Esprit. Is a person as you are. Ezali mutu loko la yo. But. Kasi. You have a different. Vous avez la différence. Of one thing. Ya eloko moko. He's invisible. Ye azali invisible. And you are physical. Pe yo ozali physique, ozali visible. But a spirit. Kati molimo. Is, we call it a visible being. Azali un être invisible. Un être invisible. Esprit. Molimo. Aramatoi. Azarana munoko. Atambula kaza makolo. Kalika zokanga. Amen. Eloko esprit asangi. Eza nzoto. Sari azana ma toi. Azana nini? Namunoko alobaka. Hein? Azana biloko nyonso. Me. Azane na nzoto ti. Nyonso ya ye.
etikali spirituel na kibumutu boye izat. Nazoya uko comprendre na ibiketi wana omoni lokote uko comprendre lokote. Bana fase esprit. Esprit ezamutu. Ezamutu me. Me sans auto. Sans auto. Ndomoni koko nayo tata mwasi naso kia kufi tokundie tuibike nzoto na ye ezalaka na cemetery na kinga kati na kinga sani na wapi kuna eskaba kundaka watu wana kimbanzeke na kimanzeke kitambo na kitambo suki ya bimelio olobi olobate na mona kikoko na mona kini ni esprit na ye paske oyebike nzoto na ye eza na cemetery kitambo. Exactly. Alors il n'a pas la corps asa asa na nzoto te. Alors il est l'esprit. Quelqu'un sou yokangai? Amen. Salaboy. Salaboy. Le ba esprit. Esprit eza muto azo exister. Eza muto azo exister. Sala sans auto. Sala corps. C'est quelqu'un qui existe. Aza mutu moko azo bika na ye. Sa le corps. Kasi aza na nzoto te. So, parfois, tango azo existe à travers corps. Yabatu mususu. Exact. Parfois, azo existe à travers ba corps. Yabatu mususu. Exemple. Bible lubike Yesu. Akutani na mutu moko. Azala ki posede na ba demo. Na mabele ya genazare, kanazare, kanazare, genazare. Na ba cemetery ya genazare. Hallelujah. Amen. Mutu wana balobi abimi. Yesu abemele ba esprit wana balobi bobima. Ava babima ba esprit etuni Yesu. Problem nini yona biso. Esengi Yesu elubisi Yesu elubite. Sunga biso obenga na biso awate biso alubibo kokende atuni bango bino nani alubi biso toza legion legion ingoloba legion toza ebele toza ba milimo ebele aw yeso espango aloke mobima basengi yeso albi pardon seigneur soki otindi biso tobima tokokende wapi oko comprendre biso sa kana nzoto te. Alors soki boy to fana na nzoto ya mutoyo pesa biso ata nzoto ya ngulu tokota na kati ya ngulu ndezo alubyala kota na bangulu pademonyo se bimi na mutu ekoti na bangulu bangulu ekimi ekoti na kati ya mai ya ebale ekufikuna kilikazo ukangai. Amen. Esprit eza kelke qui existe. Les alibi muto azobika. La corps. Kasi azangi nzoto. Hallelujah. Amen. Soki ozana mutu akufi. Akufa. Me asongi omona ka emikolo oyo. Kobenga ko na mona ka nokona ngai, na mona ka papa na ngai, na mona ka no. C'est l'esprit de quelqu'un oyo un jour a vivra kana mokili. Mais il n'est pas que c'est noko ezaite eza le voisin esprit esprit ça la voye balance but now let me go back tikete na zongela. Life begins in the spirit bomo yezo bandana kati ya molimo. And we said while we were talking about the altar peto bantulobaki tanto banda ko lobela etumbelo we said tolobaki hotel eza sandre moko oyo peuple songolo bayokani na esprit songolo kokutana pona tina ya ba cérémonie spirituelle. Esa esika moko oyo peuple songolo bayokani na esprit songolo milimo songolo bakutana kawana pona tina ya ba cérémonie spirituelle. Ah salaboy. Exact. C'est-à-dire et là qu'ici l'hôtel n'existe pas sans
esprit. Hôtel existe et c'est un esprit. Oyo azo travaille sur cet hôtel. Exact. Quelqu'un vous a kangai? Amen. Peut-être hôtel est un valeur. Hôtel est un activé. Hôtel est un productif. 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 Il faut esprit moko asala en fonction de couleur hôtel wana. Quelqu'un a zoka ngai. Amen. Pourquoi? Parce que misala ya etumbelo est un misala spirituel. Et sale maka. Ok, naloba boy. Ba mission nyonso ya etumbelo ezalaka ba mission spirituelle. Oyo ekozala travailler avec l'homme physique. Misala ya etumbelo, mission ya etumbelo eza spirituelle. Eza mutu ya nzoto tende ako travailler yango, mais eza mutu ya molimo nda kosala nini ako travailler pona kokokisa yango. Biso toye tosali ceremony to bomingombe tosali nini tosalo bimalo balikola hotel. Mena tosukeli awa. Misio oyo etikali likamba nini ya esprit oyo afanda kalikolo ya hotel nde akozwa koli wana abandi kosala suivi ya koli wana. Lolenge toye awa moye mosali priere. Moye awa tosali tosaki maloba. Maloba tosali ba ceremony awa biso tosilisi awa uzongi na ndako na songi na ndako. Mena what happens nini ezokoma esprit likola hotel yes koyo atikali kosala nini koramase nyoso biso tosali sko ya bandi kosala suivi akolandela chiskeke amoni nyoso tosali awe sanini ekokisa study mission hotel epesami na nini na esprit likola nani ya hôtel. Avancé. Mission ya hôtel. Mission ya hôtel. Ba mission, le baba mission nyonso ya hôtel. Ba mission nyonso ya hôtel. Et puis ça mina mapoko nani ya esprit sur l'hôtel. Ndo moniso ki balobi. Vina weza la ki likola hôtel batia ka vina na hôtel moko bandoki na hôtel nini. Comprendre que tozana esprit songolo ya ngonde ashera ka vina yo. Esprit oya zala kalikula hotel wana. Yenda so sheresko vina yo. Na hotel wana balo baka nini? Abo tate. So esprit wana. Nde azwi mission wana. Pona ko banda ko sala suivi komona ke yo. Ata mokolo mokote opota. Kelika so kangai. Abo ngate na vi. So esprit likula hotel. Azwi mission wana. Ko banda ko sala suivi. Omekate kobonga to eloko moko ya kobongisa vina yo emeka koleka na nzela na yote esprit oya zali kola hotel ndaso sala makambo wana sala boye. Haleluya, amen. Natike angle wana naina angle mosusu lobana vase l'esprit. L'esprit. Loba l'esprit. L'esprit. Encore loba l'esprit. L'esprit. Loba esprit. Esprit. Ndeza déterminant. It is the determinant of someone's life. Yangonde zo déterminer bomo ya mutu moko. Quelqu'un zo kangai. Amen. Esprit ezalokola card SIM na kati ya téléphone. Card SIM na kati ya téléphone. Soki olongoli card SIM na kati ya téléphone. Téléphone est comme important. Important. Et comme lokola boîte ezanga tina. Quelqu'un zo kanga. Amen. Eloko ezo activer téléphone nayo ezala na valeur. Ezo connecter na ba communication, ezo tinda otia ba meka, ezo tinda otia crédit, ezo tinda obenga quelqu'un, ezo tinda ose connecter ba Facebook, ba WhatsApp, ba kwasa. Ezani ni SIM. Oyo tina kat ekozala Africell, ekozala Orange, ekozala Vodacom, ekozala Artel. SIM wana sokio longoli téléphone ekomi inutile. So l'esprit wana ndaza card SIM na kati ya via mutu. Ai tinekote pa. Oyokio bien. Na vivo e card wana lova faze card SIM. Carte SIM. Omoni sokio longoli. Hein? Meka ko sala appel. Ekoleka? Te. Ekoleka? Te. Meka ko tinda mbongo M-Pesa to. Ekoleka? Te. Olongoli card SIM. Se connecte na internet. Ekoleka? Te.
Pourquoi? Si mwezate, via téléphone, ezate. Without the spirit in you, you don't have life. So ki moli mwezakati na yote ozape na bomo ite. Siko, tala angle mususu. So ki na telefoni na yo ozana sim ya orange. C'est-à-dire, okoki kozwa kredi ya Vodacom. Oti ya nakatite, kukotate. Frère ou faux? Vrai. So ki sim ya orange ezana kati. Va faire ce qui est orange et zana kati. Ce qui orange et zana kati. Attends, zana na mbongo, na mpesa, na otinde la ekokotate. Est-ce que vous allez bien? Amen. Ekokotate. Pwete otinde la ngambongo, na tinde la mbongo ekota. Sengeli ozana orange, na utilize nini? Orange. Est-ce que mtu wazo kangai bien? Amen. Salaboy. Sim ya orange ezo benda raison ya orange. Sim ya Vodacom ezo benda raison ya Vodacom. Yokangai. Esprit malamu azana kati ya vina yo. Ako benda na vina yo nini? Bolamu. Okumona buku ya boner na kati ya vina yo. Mesike esprit ya mabe nde azana kati ya vina yo. Kosela ata mukulumuko tumuna bolamu. Okumona mabe. Paske na ipsi oke, simu ya orange. Ezo benda rezo ya nini? Ya orange. Simu ya Vodacom. Ezo benda rezo ya nini? Ya Vodacom. Sedadiri, eza ata mukulumuko te ke esprima be eza na kati ya vina yo. Apre yo banda kupike la bonere. Ata mukulumuko ekosale mate. Esprima be na kati ya vina yo eko banda ko atire rezo. To internet. Ya makamba nini? Ya mabe. Eko banda ko konekte ukaka na makamba mabe. Mesoki esprit ya malamu ezana kati na yo okubanda kumona bonere ebele na kati ya vina yo tombola lupoko na yuliko loba lelo na kombo na Yesu Kristo loba ngai tia kombo na yo lokola mwana na nzambe na komande esprit nyoso ya mape ezala mosika na kati ya vina yo loba na kati ya vina nga loba esprit nyoso mape esprit nyoso mape na lingina yebate wapi euta mena komande yo mosika ya vinanga onode Jesus. An evil spirit, milimo ya mabe. An evil spirit, molimo ya mabe. When is in your life, tangu azali na kati ya bomo inayo, you will never see good. Okumona bolamu te na ebisio okumona bolamu te omona ya makamba mabe. C'est-à-dire, namukose tolo bela yoboye. Sugomoni beaucoup de choses. Yama bena kati yavina yo. Koselate prophète asa kolela yo. Namoni boite. Toi même comprendre que tellement makambeza mabe ebele na vinanga. Na kati nanga. Nazana esprit yamabe. Quelqu'un a zoukangai. Amen. Quelqu'un a zoukangai. Amen. Vie oyo ozo vivre ezo reflecté. Comment faire ça reflecté? Ezo reflecté. Oyebe réflexion, c'est quoi? Ce qui otelemi na miluwal kitalatala. Mutozo mona wana na kitalatala. Eza nani? Eza reflet na yo. Eza reflet na yo. Alors, yoka. Vie oyo zo vivre ezo reflecté esprit oyanzana kati na yo. Sukoza na vie moko mabe, comprendre que na kati na yo esprit ya mabe. Biblia lubi boye. Hein? Ayeba ka nzete na bambuma. Nambuma na yango. Tuna fwase avato continue. Est-ce que oza kosepela na vie na yo? Est-ce que oza kosepela na vie na yo? Vina eza kitoko? Vina yo eza kitoko? Question. Alavini ni? Nana koti Bible te papa, toso sola kaka. Tuna fwase, est-ce que oza kosepela na vie na yo? Est-ce que oza kosepela na vie na yo? Eza kitoko mingi? Eza kitoko mingi? E continue kaka bongo? E continue kaka bongo? Alavini?
Loba lelo. Lelo. Loba lelo. Lelo. Esprit moko mabe. Esprit moko mabe. A déménager na vinanga. A déménager na vinanga. Loba yo esprit amabe. Esprit amabe. Toka bwana lelo. Toka bwana lelo. Babima. Babima. Bima. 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 Au nom de Jésus. The Bible say. Bible lobby. Behind every problem. El nasima ya likambo nyonso. I say behind every problem. Nasima ya problem nyonso. There's a spirit. Ezali na molimo moko. Sima ya maladie. Tozana esprit ya maladie. Exact. Sima ya baliwa baliwa baliwa. Tozana esprit. Esprit de mort. Sima ya baishek baishek baishek. Il y a l'esprit des échecs. Si ma déception, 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 il y a l'esprit de déception. Quelqu'un ose au kanga? Amen. Si ma yaba accident, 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 il y a l'esprit de s'accident. Est-ce que quelqu'un ose au kanga? Amen. Si ma ya fausse accusation, yende, ya salaki, ya ba ibaki, ya lobaki nini. Si manango, il y a l'esprit de des fausses accusations. Si maya région batu bazo boyayo osali bango bolamu pe bango bazo boyayo, comprenez que il y a l'esprit de rejet. Quelqu'un zo kanga? Amen. Si maya beaucoup de fausses couches, comprenez que il y a l'esprit de fausses couches. C'est la boue. Le bas lelo. Lelo. Le bas lelo. Lelo. Ngai ti akombo na yo. Ngai pati. Le bas na ekote le mela. Na ekote le mela. Oya mabe kota vina. Oya mabe kota vina ngai. Le bas esprit ya mabe. Esprit ya mabe. Esprit ya satana. Esprit ya satana. Oye lati vina ngai. Oye lati vina ngai. Pona ko détruire vina ngai. Pona ko détruire vina ngai. Bima. Bima. The spirit of the devil will never do something good into your life. Molimo ya diabulu ekosala eloko moko malamu te na bomo ina yo. The Bible says that their father, their work is to steal, kill and destroy. Bible lobi ke musala tata na bango ezali ko boma ko egorger pe ko bebisa. I said to steal, kill and destroy. Ezali ko yiba ko bebisa pe ko détruire. Ko yiba ko boma na ko pepisa. Kalika sokanga. Amen. Sa andeoria sa eloko musuba osala ezate. Esprit à Satana. Ya diabolu, écoute na vinayo. Hormon na père de bandi na vinayo. Hormon na makambe bandi ko beba. Ça que vous allez faire, les autres ambla bien bandi ko beba. Ba relation na ezala ki bien bandi ko beba. Makambo na yo nyoso oko remarke ki ezo beba. Hormon na makambo ko kufa biloko ko kufa na kati ya vinayo. Comprenez que ennemi asia koti. Exact. Comprenez que l'ennemi assis à côté. Okoki komona e, comprenez seulement parce que aza invisible. Alors, kolinga omona e boite, okomona ete, aza invisible. Alors seulement comprenez. Asolo. On va se comprendre kaka. Comprendre kaka. Que monguna assis à salinini à côté. Na wana skoyo, il faut se préparer pour bataille. Amen. Ah, lobana fwase ke semene oyo nakotika ye na territoire nangai te. Semene oyo nakotika ye te na territoire nangai. Na ye bisaye loko. Na mabele alise kwawa. Fongola munoko, fongola vina yo. Kanga munoko, kanga vina yo. Soki tulobi loba, loba. Parce que c'est ça le système ya ko débloquer vina yo. Exact. Mais ceux qui tous le bayo osoti abakadena na vina yo. Amen. Batu vie fungwa mi osoti abakadena. Loba loba. Hallelujah. Amen. Loba na mutu asa meneke lelo. Lelo.
nakotika ye na territoire na ngai nakotika ye te na territoire na loba lelo lelo nakotika ye na territoire na ngai te nakotika ye te na territoire na ngai loba na sopi misaye na sopi misaye loba na pandi processus na pandi processus ya ko déménager monguna ya ko déménager monguna na territoire na ngai na territoire na ngai pa esprit invisible pa esprit pa esprit démoniaque pa esprit démoniaque pa milima batu makufa pa milima batu makufa oh so vivre na vie na ngai oh so vivre na vie oh so existe na territoire na ngai oh so existe na territoire lelo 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 toka bwana toka bwana honore jesus Lobana mutraza mena okay no non Je dois réussir cette fois-ci. Je dois réussir cette fois-ci. Oh, le bon à quelqu'un, j'ai. Non, non, ce n'est pas que. Hein, non, ma phrase est un peu compliquée. Nako, obligatoire, chez toi. On va dire chez toi. Je dois. Je dois réussir. Je dois réussir. Je dois prospérer. Je dois prospérer. Hein? Hein? Ma kambaliba na ezali susute sokinza mbalingie mukolo. Te. Je dois. Tu dois se marier. Tu dois. Exact. Hein? Ate nga na so sela nzambe mukonzambe mokwa koloba. Koloba fasi te. Tika makambo wana. Tika makambo wana. Tu dois. Et Sengeli. Yo yaka na mokilo lokola mupayate, oyaka touriste te. Mhm. Wa fazena yaka tourisme te? Na yaka tourisme te. Na yakotika bilembo nanga. Na yakotika bilembo nangai. Loba oyo loba demonyoso azotele melangai. Demonyoso yazotele melangai. Oyo azodestabilize ngai. Oyo azodestabilize ngai. Oyo azolia age nangai. Oyo azolia age nangai. Alingina longwa na mokili lokola mupaya. Na longwa na mokili lokola un touriste. Na longwa na mokili lokola un touriste. Loba lelo. Lelo. Zeker. Le bana so annoncé cœur. Nazo annoncé Le bima. Bima. Bima na zela nanga. Bima na zela nanga. Bima. Bima. Bima na territoire nanga. Bima na territoire nanga. Au nom de Jésus. Amen. Annoncé cœur. Il faut te. Et c'est elle na makasa ta vie. Atika bomo inayo. Hallelujah. Amen. Salabo. Ngalem sakayo awake. Le pauvre munyamana kata mokili oyo, sele ngungi. Ngungi sengelachi akota na justice. Il faut aswa ba afoka akota na justice. Atuna, pourquoi ngaiba monelanga boy? Ngungi asala kana kombele juri ya mokili. 3 jours kaka 2 jours 3 jours 3 jours 3 jours ngungi azo vivre na mokili seulement 3 jours mengungi malgré 3 jours alobi na kolongwa lokola ngungi te alobi na ozali sabino na otika bilembo c'est ça est-ce que vous comprenez lo banan bandeko ngungi afongoli ba kombani Ngungi a fongoli si ba société a pesi ba tumisala. Vraiment. Marclé a zo vivre kaka dans 3 jours. 3 jours. Albina ko pesa ba tumisala. Albingai na ko fongoli sa ba société. Albingai na ko commander ba misisi ba ko yembela ngai. Ton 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 Ngungi payo. Eso zo comprendre. Amen. Ngungi a travaillé bana 3 jours. 3 jours. Avec dans 3 jours, na osali sabino misala. Vraiment. Combien de jours? 3 jours y'a pas. Si vous avez combien? Ah. Ngungi soki atali a recruter le bizambe. Si il faut to changer mutu wana koma na 3 jours ngana zo ash nae. Nde ba ko sentir nga yawa. Hein? Afunguli ba kombani combien? Kombani ya mosticaire. Kombani ya banini ya malaria.
bakisi ya malaria bakinini hein eh mama ba insecticide hein afongoli si ba kombani haleluya amen ebele ba onije efungwami akozi ya ngungi olekio na nyoso olekio na munene sija ata kote lopoko na yo mayore tuveza ati singelulu utalabia zalito asate lopoko na yo pamba elongi ngungi ndo moni natangu tubomagaye na mbata kutute musapikaka akufi mengungi alobi markresa na kulakisa bino kena mukili na kotika nini bilembo na ngai salabo loba cette fois-ci na boyi kolongwa na mukili comme un touriste kolongwa na mukili lokola un touriste loba soki balongola ka bakoko nanga balongola ka bapoti nanga balongola ka bakulutu nanga mais pas moi amen Lobangaite ngaite loba moi lobangai ngai je suis différent na okete loba je suis différent alors cette semaine tu vas habitumba moko extraordinaire parce que tu zokende ko sala patai ya esprit ya ba esprit exact combat ya ba esprit combat spirituel and these are the things that are eating us Ezo inde loko ezo lya kabiso bitumba ebeleto zanango eza bitumba fisikite bitumba ebeleto zanango eza bitumba nini spiritual ya milimo soki to bandi pourquoi ya potakate soki olandeli dossier spirituel pourquoi ya zobala te olandeli dossier spirituel pourquoi ya swa kamusala te olandeli dossier spirituel pourquoi ye bafoya Jesus simbakate dossier spirituel pourquoi ye soki olandeli ba dossier ba nyoso pourquoi ye bana na nyoso bakoma ba maipobo ba chana na fototo dossier spirituel Il y a beaucoup de dossiers spirituels. Ils ont un macambo belé, bah dossier belé à Molino. Alors cette semaine, nous allons la bitumba pour na dossier na yo spirituel wana. Exact. Est-ce que ayokite? Ayoki. Atuni ayokito ayokite. Ayoki malam. Le bana fois-ci cette fois-ci. Cette fois-ci. Il faut obonga. Il faut obonga. Le bana cette fois-ci. Cette fois-ci, il faut payer aux anakimia. Il faut payer aux anakimia. Il faut te tutoie. Je dois. Obligatoire aux anakimia. Namakasi. Aux anaisengo. Où évoluer peko? Amen. On tourne ici comme encore des années na des années. Tellement ba nzela na yo, ba esprit est plokayo. Chaque nzela na yo ba esprit est tellement. On nous donne ba épé. Ce que yo fina yo zalakani ni kaka. Bwana faze esprit na kombo na ye. Esprit na kombo na ye. Omuni esika to eshuaka ezake oyebi biloko anate. Yo kumikaka. Bademo tikangai. Ba esprit tikangai no mama. Soki olobi esprit ezaka kolokolo olobi banani batetela. Siko mutetela moko ndanyo azana problem na yo bengi batetela nyoso. Oyi ba Kongo. Ozana problem ba Kongo mobimbate. Ozana problem na Mukongo moko. Quelqu'un zoka ngai. Amen. Baluba te uzwana baluba nyoso te uzwani kana muluba moko. Kokrupe bango nyoso te. Salabo ina na ifsa. Bafase semene oyo.
Semaine oyo. Toko beta mokona mokona kombona ye. Amen. Toko beta mokona mokona kombona ye. Alors semaine oyo kumona ndenge batu bakopika. Amen. Ndenge bapota batu kufungwama. Amen. Kumona ndenge batu bakomona lumière na kati ya vina bango. Amen. Pourquoi? Parce que toko sambela avec babengini avec précision. Le bafa c'est prière avec précision. Prière avec précision. Prière avec quoi? Précision. Toujours précisé. Toujours qu'il y a deux, trois. Ma kamba ya coche droite, non, deux, trois. Il va nafasé. Nakati nangai. Nakati nangai. Esika ya ba demo ezali susute. Esika ya ba demo ezali susute. Loba nakati nangai. Nakati nangai. Esika ya ba demo ezali susute. Esika ya ba demo ezali susute. Mama nangai tika na ebisa olelo. So ki Saint Esprit akoti abandi kofana nakati ya vina yo. Malade bele bele wana na nzoto na ekoza la susute. Amen. Est-ce que quelqu'un soka ngai? Amen. Le Saint Esprit, comme on dit, il est saint. Le langage de ce saint. Ce qui a côté na kati na place ou wana essengé la propre. Exactement. Maladie et sa salité. Amen. Maladie na Saint Esprit va koko fana na ndaku mokote. Exact. Quelqu'un sait au sokanga. Amen. Parce que maladie c'est la salité. Amen. L'Esprit Saint, il est propre. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, natangu bademe ko banda ko tika batwa, esprit wana mabe akei, abimina salite naye, abimina maladie naye. Exact. Mozo abimina ni na pauvreté naye. Amen. Mozo abimina banyongo naye. Amen. Mozo abimina ni na rejet naye. Amen. Mozo abimina akobima na biloko, akobima na biloko. Amen. Akobima na biloko. Amen. Ndo mo ni Bible le biboy. Soki demo abimi akendaka me azungaka. Aliko natangu azungi atali alubi ndakwane tikali nini propre. Ayebiye mokwa lubinga inde nakuti sakasalite telimana bimi ndakwetikali nini propre. Salaboy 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 salaboy. Pas cette fois-ci Je n'accepte pas. L'impolitesse des esprits. L'impolitesse des esprits. Ok. Mais bien le roi nous a ôté l'école. On a bien l'impolitesse des esprits. L'impolitesse des esprits. Esprit est côté na kati ya vina na ki impolitesse na ki stupidité nango stupidité nango ezo komisa yo lokola nini e pa lusa obo ima b e pa lusa obo ima b e pa lusa obo c'est à dire ok tikana website mutu azana esprit nature naturel mutu nyoso azana esprit oyo nzambe asala yena yango. Mais si que esprit étranger eye kokota na kati na yo nini salaka eyaka ko dominer esprit oyo ekuti na kati. Exact. Sikoyo okobanda ko vivre comme olingite mais obandi ko vivre vi moko imposé. Haleluya. Amen. Obandi ko vivre vi moko imposé. Salaboy. Le va partir à l'élo. À partir à l'élo. On a lingité pananga ekozalate. On a lingité pananga ekozalate. On a lingité nanzoto nanga ekozalate. On a lingité nanzoto nanga ekozalate. On a lingité nandaku nanga ekozalate. On a lingité nandaku nanga ekozalate. On a lingité nabana nanga ekozalate. Oyo na lingité nabana nanga ekozalate. Le va l'élo. L'élo. Milimonyo se uti na Satana. Milimonyo se uti na Satana. Milimonyo se uti na Satana. Milimonyo se uti na royaume à ténèbres. Milimonyo se uti na royaume à ténèbres. Na commandé Pino. Na commandé Pino. Libanda ya territoire nangai. Libanda ya territoire. Au nom de Jésus. Avant la série, ça te calme, c'est un oyo. Naïf, ça y est. Loba, papa.
Parce que nous avons seulement fondation. Ezakaka fondation. With the foundation, we need only the understanding. Na fondation tozaka na posa ya compréhension. Hallelujah. Amen. Ce qui nous attend à la fin, c'est que nous avons déjà comprendre et nous avons le bel. Exact. Alors, première chose, c'est la fondation. Mm-hmm. On comprend, nano, nini autre solvé là. Hallelujah. Amen. Ce que vous avez dit, tous les biloko. On va faire kindoki. Kindoki. Ezali zate. Ezali. Kindoki est une pratique physique, mais esukaka spirituel. Maintenant, kindoki, ce qui m'a fait kindoki, to lingito libere mutu na kati ya bibloko ya bundoki, to bengaka moto ya mulimo mosantu. Esika kindoki siki. Ce qui m'a kangami na bila kelima be. To soit ka marto oyeza la parole de la puissance. To lubi maluba. Na kata mukanda jelimi feneva lubi liloba na nzambe ezani ni. Eza moto pe marto oye puka kanini mabanga. Mabanga. Alors la parole natango tozo libere parole c'est la marton ezo detrui nini malediction, c'est-à-dire malediction ezo kwea na nini na parole de la puissance. Maintenant les esprits, esprit de, c'est quoi? Esprit c'est esprit ba esprit to ba démon to benga rabango ba rebelle, on va dire ba rebelle et ça spiritual. Oh, how would we call spiritual legend, spiritual rebellious, ba rebelle spirituel. Quelqu'un so kangai? Amen. Ba za ba rebelle spirituel. Et ça, le cola, le lo, le viva rebelle, va koti Kinshasa. Va kangi Kinshasa. Tokotumba Kinshasa? Te. Natuni tokotumba Kinshasa? Te. Pwete, va rebelle, va longwa Kinshasa. C'est des choses. Yali poisson, ova. Non, tokobunda bang. Kobundi sabango. Et le quoi, mi balé. Eza kelke oyazana autorité supérieure. Oyazana autorité supérieure. Atelemi aipsibango alobi hey. Bino. Na pesi bino 10 jours 48 heures. Mokite Kinshasa. Sokite. Oye kokomela bino etali bino. Siko bango moko bazemezir and ore autorité oye lobi na force na bango. Walobi tetolingi pa problème te. Tokende na biso. Uzoko mlandere? Batikimboka basanini? Bakei. Mesoki baboyi kokende, siko nini ekolongo la bango? Komba. Esiko uzoko mlandere? Amen. Komba ibandi. Nakata komba wana, bako kiko kufa. To, soki bakufite basanini? Bakimi, bakimi. Bakei. Sezo le demon. Izali ba demon. Batumba ka demon te bandeko. Tobele la kafaya wa fire basika. Mais en réalité tu connais ça la vérité. Demasika kate. On va dire demasika kate. Demasika kate. Yesu Kristo azalaki nzambe pe mwana na nzambe. Mais Bible lobi que Satan atombola kai. Adie wapi? Abandi komeka soki za mwana na nzambe. Est-ce que na vous Yesu pe autaki na prière ya 40 jours? Pourquoi moto wane sikisa ki Satana te? Ba voze basika kana moto te. Basika kana moto te. Yola kisanga banda Genèse jusqu'à Apocalypse esika baluwe bapakela ki bango fire to wafwa. Pe basiki. Basika kate yo moto na yeko sila. Hallelujah. Bango basosela kaka moto asuka ndeko sikiza bango. Mais moment oyo rien. Et loko bango bakobima soki uzwi autorité li kolona bango autorité au nom de Jésus Christ, puissant de Jésus, parce que le nom de Jésus
Eza déjà combo ya autorité. Eza déjà autorité. Parce que na kata mukanda Philippiens chapitre 2, Bible le dit que na combo na Yesu. Hein? Balobi après kokufa Nzambe après komikisa tina liwa Nzambe atombola epe apesa e combo koleka ba combo nyoso. C'est ça, c'est l'autorité. Balobi na combo na Yesu. Mabolongo nyoso ekokumbama. Esala awanase. Esala nase amai. Esala na lola. Balobi partout ekokumbama. Pema pe lole monyoso. Munoko nyoso ekotatola. Ekoloba Jezi ile Seigneur. So. Na yango. Na tango zoloba. Na telebili. Na telemelibino. Au nom de Jésus, osui autorité. Osui autorité. Mais qui nani oya kozwa autorité au nom de Jésus? Mutu oyo pe a se soumettre devant Jésus. Amen. Quelqu'un oyo a se soumettre devant Jésus. Ndomoni bana sekefa balobaka na kombo ya Jésus oyo Paulo Azali ko bengane la bademo. To bengane bino kende. Deme lobi oui. To yebi Jezi. A se soumettra devant son père. Chiske na nivou yaliwa. To yebi Paul. Natango azali ko kende na Damaske. Pona ko boma. Yesu abimela inanzela. A se soumettra afukama. A se soumettra devant qui? Jésus. Mais bino boza banane. Mon se soumettre et pas ya nani. Pas de mots et peta bango. Pas de mots et panza bango nini bilamba. So, avant au côté na acte oyo, ya kote le mela ba de mots. Au nom de Jésus Christ, bima première étape et sengeli ko salasir. Que Jésus soumis devant Jésus. Comment quelqu'un a ko salasoumis devant Jésus? Eza par l'accepter. Nanzela ko accepter Jésus comme Seigneur très sauveur. Ya vinayo. Ah, et sans cela ko accepter Jésus comme Seigneur très sauveur. Ya vinayo. Na kanisa ki ko beta maboko pona yango. Ce n'est pas bantu babandaki famille na bino bantu babandaki ko kende Christ. Yo pe lobi ah famille nangé ke na église wana nanga pe na ke ndekona yo pe bandiko ke na église chiko yo pe okoma ko sambela yo pe ko telemela démon non o sambela kana yo maintenant no o se soumettre devant Jésus alobi na kata ko se soumettre na minoko alobi na mitema na bino mokondimela pona boyenge beni na Romains 10 alobi na minoko na bino boko tatu la bona nini lopiko na bino quelqu'un so kangai amen. Salaboué, salaboué, salaboué. Le bon affoissé, c'est soumettre devant Jésus. C'est soumettre devant Jésus. Nous avons un mot de mon sou. Abelaka. Attends, Abelia qui est dans l'église va s'embeller à piqui. Elle dit ah, n'est-ce pas piqui awa. Bandale l'on a ko sambela awa. Mais en réalité, atikalate ko se soumettre devant Jésus. Wana est un acte officiel. Nous avons un acte officiel. Il faut au salango officiellement. Il faut au salango officiellement au télémi. Au télémi, quelqu'un a télémi le personnage à Kambi, au tombola ma porole colo. Le bangolo yesu, ngolo yesu, lelo oyo, lelo oyo. Ngaita tantan, ngaita tata, lelo na sosoli, na sosoli. Ke nazamo sumu ki, nazamo sumu ki. Lelo na inima sumu, na inima sumu. Limbi sanga masumu na ngai, na mabena ngai, na mbepa na ngai. Efase kombo na ngai na lifra basumu ki. Transfere kombo na ngai na lifra ya bana na nzambe. Tunafase nani akambayo na prière wana? Nani akambayo na prière wana? Yangonde eza le chemin seul ya ko se soumettre devant Jésus. La PMH TV au centre de l'actualité en temps réel.